Hello, je suis Esther et bienvenue sur omoja-number-one.com. Aujourd'hui, je vais vous parler des 100 verbes les plus fréquents en lingala. Alors, ne perdons pas le temps, veuillez répéter après moi. Kozala. Kosalana, koseka, kokosa, kokota, kokufa, kokumba, kokaba. Kobanda, kobakisa, kobalama, kobalela, kobaluka, kokutana, kobandela, kobala, kosala. Kobomba, kobombama, kosambela, kondima, koteka, koloba, koboma, komema. Komela, kotumba, kolala, kolakisa, kokamata, komona, kondima, komeka. Kobima, kotonga, kokokisa, kobina, kobokola, kotika, kokausa, kolokota. Kokoma, kobimisa, kolona, kokeba, kokima, kokola, kokoma,
cucumba. Colonga. Cobela. Cobongisa. Cobongola. Cobelela. Cobeta. Cobica. Kobebisa, kobimisa, kobenga, kobenda, kobosana, kobeba, kobotama, koboya. Kobunga, kobungisa, kobwaka, kobunda, kofinga, kofungola, kofuta, kokabwana. Kokanga, kokanisa, kokata, kokweya, kolanda, kolakisa, kokonda, kokoka. Kolinga, kolamba, kokunga, kokuta, kolangwa, kolela, kolaka, kolimbola. Kokutana, komata, kotinda, kokela, kokende, kokita, kolala, koleka.